JDK mopa mokonzi soda poto John Diamonique mwana mbalo mwana ta moto ya kolinga baninga pe aza moto ya monene ya kosunga ninga JDK mopa mokonzi baloba balinga te yonde JDK mopa mokonzi. Abonnez-vous massivement na chaîne ya JDK mopa mokonzi. Mwana mbalo na mposa miliki mpa bolinga bato ba congolais na ba français bandimi ye JDK mopa mokonzi batika ye afanda na ngwende na ba conseil ya malonga ozo sunga mokimo JDK mopa mokonzi batika ye yende soda poto yokabote Mopao JDK mopa mokonzi soda poto John Diamonique mwana mbalo mwana ta moto ya mbote mbote na balandi nyonso ya JDK mopao mokonzi soda ya poto bandeko naye koyebisa bino ba oyo bozali bino so bovandaka na France partagez vidéo oyo ekomela bandeko nyonso bavandi na France partout na mokili oyo makambo ezo changer. Bandeko na nga ya France, les Congolais ya France, bo partager vidéo oyo et surtout na osenga na bino to s'abonner na nouvelle chaîne ya ndeko na bino soda ya poto na kombo ya JDK Mopao TV. S'il vous plaît, pardon, to s'abonner na chaîne ya Sika ya soda na bino ya Mikili JDK Mopao TV. JDK Mopao TV. Ko s'abonner za ofele. Et surtout to partager na bandeko nyonso. En tout cas bandeko na ngai na zongi kaka pona koyebisa bino makambo eleka na France o etali immigration. Ondimanga te oyokanga te bandeko na ngai etali kaka yo. Nga na yebisa bino ba information o nga na zana yango. Na yebi ke bolingaka te na lobela bino vérité. Bolingaka conseil te kasi makama mikanda bandeko na ngai zala attentif zala prudent keba eza ya koyinda na France yokela soda ya poto na lobaka vrai na lobaka vérité bandeko na ngai l'état français na ministre ya Sika ya intérieur monsieur Bruno Retailleau na chef ya gouvernement, ministre ya Sika, premier ministre ya France, Michel Barnier, na yemoko mokonzi ya bakonzi, président de la République, Emmanuel Macron, ba koti makambo ya immigration, et ba eko bebisa makambo ya immigration, yango ba pesi yango na maboko ya Ndoki Oyo, Bruno Retailleau. Bandeko na ngai, soki bomoni ba opposant ya France ba telemeli yango c'est que mabeza makasi. Nga na yebisaka bino ba oyo bovandi na kata France boyeba que ANEF abandi bino so yebi ANEF ni koloba ba ba yeba kité administration numérique des étrangers en France. Boyebi bino moko makambo nini oyo ezoleka na kati ya ANEF. Makambo ezoleka na kati ya ANEF oyo ministre ya intérieur ya Sika aye ko bebisa. C'est-à-dire, veut dire na ino banini. So koti lelo na ANEF pour que ça soit renouvellement, soit demande d'asile, soit maman mikanda et les kasouté. Ok no luka rendez-vous et les kasouté. Bandeko na ngai ba kangi tout mais ba oyebisa bino te. Elonga na yebisa bino yango wana. Soko moni dossier na yoza bloqué, zo avocat. Soko moni dossier na yoza bloqué, benga soda ya poto. Ya on a sengi na bino bo partager émission oyo et ko yede bandeko belé o bana problème ya situation ya mikanda. Bandeko na ngai
Bruno Retailleau, ministre intérieur, a une idée nini. Idée naye, ezali, ko expulser batu et belé, ko rejeter ba dossier ya batu ya ba demande d'asile, ko boya, ko régulariser batu. Et puis, et soukika wanate, so koti nakata A9, oza kozela, rendez-vous pour la prolongation ya mukanda na oto na renouvellement ya mukanda na yo, ozwa date ya rendez-vous te. Mais ba okomela yo nakati ke, kende kozwa rendez-vous na yo, pour ba lande la dossier na yo, to dossier na yo soza en cours. Mais en réalité, nakati kuna tout est bloqué. Tout est bloqué. On peut savoir raison. Nan le baga vrai. Yo mutoninga kondimate, yo mutoninga koyokate, nazo baga vérité. Kwaza na matu ya koyoka sa nini? Kwaza na mutema kondima sa nini? Na lobi na bino que A9 eza ya koyinda na kati ba bloquer tout. C'est-à-dire tout simplement pour na kobebisa mikanda ya bat. Et baza ko sala kana ba étranger. Objectif no ezali, c'est-à-dire que soko kote na A9 moyo zo rendez-vous exacté. Et le temps où ils ont les cas, mukanda na osoke baby, musa na ope baby, comme ça bazui raison, yakobo to la o mukanda pour na ko expulser yo. Objectif yango na bandeko na ngai, yango bozala mayele, bolinga bo salaka, bokendaka misala bandeko na ngai, botika kozelaka ba social. Botika ko vivre na ba location. Kende musala, kende koluka musala, mwasi to mobali, bo kende koluka misala, bo kende misala, makama mikanda e koma kaka musala. So musala ezate e uzala pasi. Nga nega ko fungola yo je, nega ko yebisa yo ke o ezo leka. Soki o yokite. Ah. Bande ko ngai na kosuka awa na sengi na peuple congolais o nyonso ya France. Bo partager ngo partout na mokili mobimba puisque eza ko ya mokili mobimba. Europe nyonso e koma bongo. Na France, na basi woti komona, ba pesi mitindo ya ba frontière. Ba frontière nyonso ya France, frontière à Belgique, ya Allemagne, ya Suisse, ya Luxembourg, ba frontière nyonso wana, ba Hollande, ba tout est commis contrôlé. Et commis contrôlé, ba contrôlé na ba bus, o ezo wuta libanda, ezo kota France. Frontière ya Italie, blindé, ba bus, tout les autres, ba train, les autres, tout, ba TGV, tout contrôlé par la police. L'État a tiré policiers partout. Soza na mukanda te bandeko na ngai vanda na ndako. Landela mukanda na malembe na ndako. Vanda na ndako, tika biyenga vanda na Belgique, waka biyenga na France. Tika biyenga vanda na France. Okenda biyenga na Belgique, na Hollande, na Suisse. Keba ndeko na ngai frontière wana batie ba mila partout. Ba contrôler ba bus nyonso ezo bima o ezo kota na France. Nega oyebisa yo premier ministre na ministre na intérieur, na président de la République batie en jeu système pour nako recaler immigration les étrangers. Bande ko ngai na bande lisusu pour une fois yo muto yo karaté frontière ya France na ba pays nyonso na tanga ki wana ba Italie ba Belgique ba Suisse ba Allemagne ba Luxembourg nyonso eza blindé na contrôle okota na bus okota na train contrôle na contrôle ke ba soza na mukanda te ke ba vana na ndako bibima bima ke ba bandeko ya basi bovanisa mibali na bino bazanga mikanda. Bandeko mibali bobate la basi na bino bazanga mikanda. Nalobi bien que mukanda ezali lisumu te. Mukanda kozanga mukanda eza péché te. Kasi keba oko retrouver tarmac ya aéroport Njili soki ozama to imangongi. Nazo isusu na likambu ya A9. A9 ba bloqué na kati pour na rendez-vous za likambo eza pitopale bandeko na ngai linga okende musala linga ozana musala pour na lobby ba renouveler mukanda na yo ba prolonger mukanda na yo ba demandeur d'asile ya sikoyo
bobunda bozo avocat parce que ekozala blague te ba dossier na bino ekozala toujours rejeté ba koboya yango na le temps que ba luka ba bebisa dossier na yo pour ba expulser yo et puis muto akota na A9 pour na renouvellement na ye ba osala tout pour na ba bloquer mukanda na yebeba musa na yebeba bazwa raison ya ko botolo mukanda et puis ba expulser yo bolandinga bandeko to s'abonner la nouvelle chaîne ya Soleil Poto JDK Mopao TV. JDK Mopao TV. Merci na bino bolanda kingai. En tout cas, to komi la prochaine émission. Yaboye. Allez, ciao ciao. Cette émission vous a été présentée par John Diamonica. Si vous avez aimé l'émission, n'oubliez pas de laisser vos commentaires, cliquez sur la cloche des notifications, likez et partagez. JDK John Diamonica TV, votre chaîne. Papa Soldat ya Poto.